Bonjour la famille, c'est moi toujours Noko Yabana Muyomba Yabatoto, tonton de tout le monde. En tout cas, avec Esengo, message yo, eza message ya paix, message ya Esengo. Bon, c'est pe la déjà, bino ba tu oye bozako soutenir bonne cause ya Nicki Menga. Bon, c'est pe la penda na message yo, eza message ya Esengo, ya espoir, na makamu nyoso oyo, boleki na kati. Bon, c'est découragé te. Boza la toujours na esengo parce que boza ko supporter moi si oya za mayele makasi Nicki Menga za trop intelligente ngana za ko benga na za ko loba mama oya za na sagesse oyo inexplicable sagesse moko bon na zo comprendre te na age na ye maloba za ko makambo maloba za ko bimisa maloba za ko loba comportement na ye en tout cas aza mama moko ya sage. Avant na kota na muzindo ya makambo oyo bosi bomoni deja batunenge bazako akize ye ke aza makambo ya ba tribunal aza akize na tribunal e pa fali e pa mezo de disque ya fali bozala na esengwana nyoso eza lukuta si lukuta na zoe bisabino ba verite kala mingi te boyebi tonto akosa kate yango naza kosenga na bino antuka bo soki bozala kosepela na ba video na ngai bo partager yango po batu misu pe ba yoka, bo like ba video, soki boza kusepela nango, pe ba commentaire surtout, soki bo moni ke na ke na nzela ya mabe, bo continue ko pesa nga ba conseil, parce que sa ba conseil wana, chaîne oye ko zala ya batu, neti ya batu nyoso, ba yaka na ba n'importe quoi, aweza place ya ba analyse intelligent, ba analyse bio, esika na zako linga, mutu nyoso azwa pari na ye, na niveau ya bien. Na si natali ba video nyoso, na yoki ba audio nyoso ya Nicki Menga, na ba comportement nyoso ya ba makambu nyoso na landi yango penza kitoko malembe lelo na zita na ngai, sika na deside na ya kopese la bino pena versio ya kitoko, ya bien, mutu wako sabino te, mutu wako, ameme la bino pe lukutate, bo banda koyoka ba makababa shena lukutate, boza la mingi pose na ba look na ba chaîne o eza ko lobela bino makambo ya bien ba chaîne o eza ko memela bino ba actualité oyo eza vraiment à la une pe ya bien o eza noko na kokosa ka jamais Nicki Menga aza mwasi o na za ko lobaza na sagesse avant na kota nanu sikana muzindo makambo na ko banana audio moko o ya lobaki alobaki yango mama oyo kobota mana famille ya bien eza très important. Kobota na ba para o baibi ko édiquer bana, ce n'est pas donné à n'importe qui, eza grâce. Bota la makambu oyo malgré ko maltraité Nicki Menga, malgré ko kofina ye, malgré ko sala ke makambu ya mabe. Mais mama oyo aleka na télé na ba audio koloba ete fali pou paza aza papa ya malamu, aibi ko soigner bana, aibi ko sala makambu ya boye. Boyoka intelligence na sagesse ya ba message wana, mutu ayoka ujo wana kolobake, mutu oyo azana kere moko ya extraordinaire. Parce que mwasi nyoso oyo azana kofina mubali ezalaka ebeba. Me mama oyo, malgré kofinga kobeta beta ye epa ya mubali na ye, alikina tele, alobike, mobali papa ya bana nanga akipaka bana apesa bango boya salaka bango boya meloko ana elekela kinga makasi sika bota le sika nazoke ni nazokoma lelo mama oyo toyokete bakangie mezo de disque biloko anenge wana wana za lukuta parce que makambu oyo kokanga makambu ya tribunal makambu ya parquet oyo ezalaki deja ba seri avant fali ya kene na Afrique mais ezalaki makambo esalaki pagaite soki botali bokanisi eloko yo fanani fali ya chaki na Facebook na yeso ki na ba internet oya ba miza de mere wana sika ezaki eban fali asalaki boye pona ko sala ondire kon pona ko bangisa Nicki Menga. Parce que ba ke deja makambo ise ke deja na leta makambo eza deja na leta eloko na bisa ki bino sika makambo ya leta ya poto ekendeke na loyenge te
ekendeke malembe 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 ekoki kozwa na ngwata ba 8 mois parce que natao bazotika boye mutu na mutu zako kolekte banini ba preve na ye mutu na mutu zako lukisa ba preve na ye parce que ba eza makambo ya kosamba eza makambo ya kosamba eza makambo ya lise kite eloko sika nazo betela lisusu sete mama oyo avec zemi azako andire ba situation ya boye avec zemi bozo mona teke mwana mwasi aza penda forte c'est une forte dame parce que mibali baza mayele mibali baza mayele soki mwasi aza na zemi makambo ya boye kotika ngo penda kopesa ye espace à respirer malamu à respirer bien soki boza na problème ya ko juger boko samba kasima asil sana ale kanano na banini na situation troublante oyo azana kati parce que zemi ezali kambo ya blagite mutu ayebi makambo ya zemi mutu azana bandeko oyo ayebi pena makambo ya basi makambo ya zemi ezali kambo ya blagite mais malgré zemi ozombozo mona bazako etoufeye toujours bazako etoufeye mais moi sur adnan azo krakete a krakete nikimenga zo krakete azako tenir debout malgré ko finga batu bakoti na ba secret na ye ya famille batu bazole kasima ya bana na ye pona kozua faso ya ko démolir ye mais elle tient debout toujours combien de ba mama ya boye na niveau ya poto a bazali o bazako sibir makambo boye avec zemi mais bazako tenir batu misusu nde ba kraka nde deja ba zemi yango pe ekufa elongwa na ngo histoire esila wana nde kamususu bazako linga sika babo makaka bana na strategie parce que ba mekina ndenge mususu bakokite sika bakomi koleka na système ya ko stresser mama ya ko déstabiliser moralement ya ko déstabiliser mentalement pour azala na ba choc akende kosala ba fausse couche mais Dieu est vivant Dieu est grand azako protéger ye azana bato bazako sambela pona ye nanga pe akufaka kisi pe epolaka lelo tozomona ke ba kisi ya bato ebele ezako pola mwana mwasi oyo aza kotenir nzambe aza koprotege ye soki boza komona ye lelo aza kotenir aza korespire aza kotindelaka bino bamessage de temps en temps il faut koremercie nzambe nano na makambo wana sika makambo oyo boza komona baza kotinda bato ebele na ba réseaux sociaux mpona kosala neti ba nini kobotelengi banini ba baby shower wana baza kosala yango nyoso wana eza mpona kodemoralize niki baza koloba swadiza aza na zemi te yango ngana aza koloba bino swadiza boza mayele boza na batu place nyonso boyebi boye na boye na boye bino bopiege mwana mwasi oyo na seri nyonso pourquoi botikala jamais kozo kokangata ye foto bo afandaka na France azo vivre na France boyebi bino nyonso aza na France bino batu bosala kabilobela bino batu ya tubatuba na niveau ya France boza ebele wana boza contre niki boza ebele na France pourquoi bozo kokate kokanga ye photo capture ya pamba bozo kokate capture te me bilobela nde boza nango bilobela sir bilobela o eza telenovela cité soki boza kolinga boli ya kambongo sima ya niki menga sima ya zemi ya niki menga je vous dis Nzambe akomodire bino parce que awo eza makambo ya vie. Eza likambo ya vie. Bozo sala ba makambo oyo soki likambo ya mabe salemi lobi. Bino nde bokobanda koloba pe a soname lisusu kaka bino. Nzambe akopinire bino, nzambe akokofondre bino, eza na bato ebele bakosuka mabe na likambo oyo. Bozo mona esika nazokende, nayebisaki bino ke bozala na esengo. Parce que mwana mwasi oyo aza plus que victorieuse. Aza victorieuse na makambo nyonso aza kosala. Lelo, depuis bomoni fali akomi na poto, azongi poto. Depuis azongi poto. Nde makambo ya nini, ya plainte, ebandi kosala nini, kobima. Ebandi kobima. Me azo kosa bino, plainte wana ezalaki deja. Plainte wana ezalaki deja. Fali, disque, mezo ya disque, ata bino moko tolobaka nanu verite.
Mezo ya diske ekotika mutu asambu sa nkombo ya mutu panda demwa bazo tala kaka boy. N'importe quoi. Boko saba oyo baebi makambute. Boko saba oyo bazana ba resos, bazana ba megate ya kutala kaba manini ba news. Ezana bato oyo baebi ndenge ya kukota na ba Google te kusala ba research. Bango bo okosa bango. Mezana bato oyo sika ba desida penda kuzala na logique, kuzala na bosolo. Ba kukosa te, ba avaba lo balikambu baza ko verifiye. Yango bisoyo. Yango boza ko zwa mutu neti Karine. Karine, aza ko ya kukosa ka binom. Esa papie, po na bino nanu. Bozo mwona teke lukuta dejeza na makamboyo. Mutu aza na Belgique, aza na papie te, ya aza ko loba kendeki, akendeko tala makamboyo na tribunal. Ako alekaki na nzela nini? Alekaki na nzela nini? Ala kisata biye, tike o ya kreo ya azwaki na mbukolo wana. Aza mwasi moko aza devergonde, na aza kwebi sabino, mwasi wana aza devergonde. Aza na nonsense, aza mutu ya akoli na lukuta, familia na lukuta, makamunyoso lukuta, akukufa pe na lukuta. Yango na hebi sata tujuba banani ba shine misusu, merci na ba shine soki seti ba bengi nga lelo ba seti chinoise. Balongwe kuna basenga merci na ndenge nazako tia kubeta sete na likambo ya mabea ya nini bango beko se retrouver beko mona ke bazalaki deja na ba erreur makasi lelo balongwe en tout cas gloire à Dieu batu bazako yoka message nanga pe bazako se transformer ya batu malamu bazako longwa kuna en tout cas massivement merci na bino batu bolongwe kuna. Nzambe apa mbola bino, bozonga lisusu te, ba plasa ko supporte ezae bele, mbongo na bino bo tinda kango lisusu te, bana oyo bazana ngo posa bazae bele na ba Afrike kuna. Bana na bino pe bazana ngo posa. En tout cas, merci na ndenge bo tinde linganga na ko lobakaka eza grasa ya nzambe nde a libere bino na moumbu, na boumbu ya satana kuna, en tout cas, boza la bien sika bozali. Baoye boza kosepela na Nicki Minaj boza la na esengo. Parce que victoire oyo bozo mona ba guerre mingi ba guerre belé Nicki Minaj azakusala makambu ebele na kimia. Fale azakusala makambu na ba réseaux sociaux. Nicki Minaj bozo mona ki azakusala neti bozo kanisa ke aishuwe basali eboy. Makambu ebele zakoleka na se. Boko yako kuta ndeba surprise. Boza la pre na ba surprise. Faso boza ko ganga. Faso boza ko sepela. Boza la pe pre. Boza la pre na surprise oye koye la bino. Boza la pre na surprise oye koye la bino. Kala mingi te awa. Soki mwasi oza la kanena zemi te. Soki azaki deja si aboti. Nde makambo deja sa deja pete ya lontan. Nde bo yoka deja ba verite. Maka mususu awa mweba bimisa pe zate paske c'est une dame azana mukumba. Il faut qu'on comprenne pe mutu azana mukumba. Mwaye aloba asala ba acte lokola batu normal ezate. Po aza mère double. Deja wana azana ba double na libumu. Makambo ako sala, azo sala makambo ebele fwa proteje na nofamie na ye. Il faut se proteje ye moko. Yango bozo kumona ke de temps ata kimye zo leka. Kimye wana cela ne veut pas dire ke mutu azako lala. Makambo ezako leka, ezako tambola maleme maleme, azana batupe bo bazako sala makambo pona ye. Makambo ya Karine bola nda yango te, aza mwasi oyo ayebi makambo ya leta te, ayebi makambo ya poto te, ayebi makambo ata moko nenge tambola ka, azo yeba te, azo loba biloba loba, soki bo bandiko landa makambo na ye, akobungi sabino, mukolo bo kene na makambo na bino ya guvernema, bo kene usala bayerere bele paske, azo yeba makambo azo loba te, azo yeba eloko azo loba te. En tout cas bino batu oyo lisusu bandeko na ngai nga nazanoko na bino yo mwana mwasi olingi koloba bilobela yebaki nazanoko nazanda ndeko na yo soit yaya na yo soit leki na yo de bana na yo na anoko na bango yo mutu oti kobenga nga mutu moko oti kobenga bandiko tomboka mama en tout cas o se respect soki nga nasali analyse oyo sepeli na ngote zela analyse mususu ko sepeli sayo. Nakoki jamais koyam na bana koloba bilobela pona se pelisa bino. Nga makambo naza koloba nazo lobango avec intelligence, naza kolobango avec sagesse. Soki okokoka intelligence te, kende epa ya Karine Mokonzi. Soki okokoka
ba makambo avec logique été kende epa ya Marie Laure soki oko olingi ko olingi tele novelas kende pa ba demere kuna ngai naza place ya ba réalité naza place ya ba analyse awa exactement na batu misusu po ba comprendre ba zota la vidéo des fois po ba comprendre parce que naza ko mema makambo oyo batu ba meseni na ngote batu ebele ba meseni na kofinga kotongo sako sala analyse nga naza ko yakska naza ko sala entre les lignes naza ko tala makambo ndenge za ko tambola et puis na pesi point de vue sika point de vue na ngai soki eza ko matcher na point de vue na yote koyo capacité koyo ka zua te kozala na kanda te likunya pete parce que mes lobby opesa obetela kinga maboko lelo pona lobby likambo sepelite obandiko benga pona kufinga ce n'est pas bon awa eza place ya kufinga te to awa toza place analyse toza ko partager ba idée yango naza ko sloba soki omoni ke na lobby likambo oyo sepeli na ngote okomi na commentaire na kotanga yango soki na moni ke lobby bien na ko na ko corriger soki lobby mabe na ko répondre o tamusu na kaka wana to sali nini conversation ba misusu baza ko benga po to sololi pe omoni to sololi pe bien ba mama moko bwende donc depuis na semaine o mutu moko nde abenge na ndenge ya mabe ba misusu ba benga ka pena to sololi bien maman moko oyo donc a bengi en même temps à se présenter te bandi ko finga même tanga na za villageois na za soki ndenge nini soki ngai na za lingala na ngai tenga ngana na tuni mama oyo olobaka minoko boni ngana lobaka 11 langues 11 ye na tuni soki alobaka minoko boni alobaka mibale aza na France mais français azoye bango pe bien te lingala ka ndia yebi minoko mususu pe ayebi te mais azolinga ko corriger nga na lingala na ebc ngana na bitaka 11 langues 11 langues pe tamusu sete za tellement bien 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 misusu nazoye kola kaka ngana zolo ba mandarine nazolo ba cantonese ya ba chinois nazoye kola nazolo ba vietnamien nazoye kola munoko wana nazoye kola ba mbalange bele sika ye azana France azoye kola le côté mais azolinga kofinga mutu pona munoko pona langue ya Congo. Congo ba langue nationale eza 4. 4 langues nationales soki nazolo ba lelo. Soki nazolo ba lelo plus de 11 langues mais ye azana audace ya kobenga ngaba na kuswani sangapo nazolo ba na lobi lingala bien te. Combien de langues ya lobi ba langue nationale? Swahili ezali, Chiluba lingala ezali wana. Mais yazo pona kaka moko ya yebi ba 4 langues ya Congo na ya yebi combien ba mama il faut bo se respecter ko se donne du respect na yebi ke mutu na mutaza na tempa na ye mais on est ensemble on est tous congolais à la prochaine bye.